Eh, osiliki? Eske likambo ya kosilika eza wana? Nalingaka koseka mingi mpo nazala na kanda te. Balobi chaîne eka moko, La Reine Nzinga TV. Veut dire La Reine Nzinga TV eye eye na makambo ya sika te, mais eye na makambo ya bien. Yo s'abonner kaka mpo esala nga ba bien. Nyonso bolukaka eza na katimini. O ngai nalingaka na ngai bemission politique, o ngai nalingaka na ngai bagagi ya bien, o ngai nalingaka na ngai film ya batente ezali, o ngai nalingaka na ngai basan tabou, o ngai nalingaka na ngai baanimation culturelle ezali. Taka nga mo naza présente, nazalaka na gu ya mangusta. Yo bakisela nga lisu mwasi mbinga esala nga ba bien. Balobi ya ye moko la patron na La Reine Nzinga. Eh, La Reine Nzinga TV nde makambo.